Netolama na yo, kumbisama na yo mpe sanjolama na yo. Oza Nzambe, Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa, Nzambe ya nkembo. Monoko ezala ya ngai, kasi maloba akowuta epai na yo, mpo ete ozali mokonzi wa bakonzi. Kumbama na yo, netolama na yo mpe sanjolama na yo, libanga na ntalo. Merci papa mpo na liloba oyo Nzambe tolingi toyoka na ntongo na lelo. Tika ke Nkolo fungola matoi na biso na molimo mpe miso na biso oyo emonaka, mpo na tokumbisa nkombo na yo na ntango oyo, mpe tokoyoka yango epesa kimia mpe boboto, au nom de Jésus. Amen. Amen. Oyo ezali maloba oyo elobama na mokanda ya Liki 16 19 tina 31, lisese ya Lazaro na moto ya mbongo. Biblia ezali koloba na biso ntango biso tozali na se ya moi oyo, ezali ntango biso tokoki komilengela, eza ntango biso tokoki koluka bokonzi ya likolo, ezali ntango biso tokoki koprepare mokolo ya liwa na biso. Mpo ete kolia na komela ekomema biso esika moko te. Kolia na komela ekopesa biso respect, ekorespecte biso te. Kolia na komela ekopesa biso merci te. Kolata ekosala biso eloko te. Bien aime, ezali malamu nazanga mbongo, nazanga bilei, nasengaka ata na balabala, kasi nde nabomba bokonzi ya likolo. Lelo temi na biso ezali mutu ya mbongo na Lazare. Toyebi lisolo ya Lazaro na mutu ya mbongo. Toyebi ke Lazaro azalaki nani na porte ya mutu ya mbongo. Bandeko, esengeli tokanisa bokonzi ya likolo. Lisese oyo ezali kolobela biso makambo ebele ya esengo. Ezali na baoyo bakolia lipa na bomoi, mpe ezali mpe na baoyo bazali kokoka kolia lipa na bomoi te. Mpo na nini? Bomoi na bango bazali koteka yango awa na se ya moi. Ndenge mutu oyo ya mbongo atekaki bomoi na ye. Tosali lecture, toyoki makambo nini oyo elobi na kati na lisese oyo. Biblia elobi mutu ya mbongo oyo azalaki kolia lokola mutu oyo azalaki kosala feti mikolo nyonso. Me Lazaro azalaki mobola. Bien aime, ezali na babola mosusu tomonaka na balabala. Azali na sani te, aza na nzungu te, aza na esika ya kolala te, mpe azali na ndako te. Bien aime, imagine mutu oyo azali na ndako te, akotia sani ya kolia na mesa nini? Eza lokola Lazaro azalaki modele wana. Lazaro azalaki lolenge wana, me tanke ayebaka ndako moko ya mutu ya mbongo. Aleluya! Bato ya mbongo, bien aime, na bandoki bazalaka esika moko. Mutu ya mbongo azali lokola Satana. Ata kutu opusani penepene na ye, akomona yo kaka oza salite, akomona yo kaka oza kaka soki lolenge nini. Bien aime, ezali na bato ya mbongo, akopesa yo kopo na ye oyo ye amelilaka te, akotiela yo sosi na sani ye alelaka te, memi bana na ye bakolinga te. Mpo na nini? Lolenge yo ozali, yango te bango bazali. Aleluya! Haleluya! Kokoma mutu ya bokonzi ya likolo ezali likambo ya ngolu, eza gratis te. Mutu oyo ya mbongo na Lazaro, diferent ezalaki. Moto ya mbongo ntango azali kotala Lazaro oyo azalaki kolokota bamiedi, ye azalaki kobwaka. Lazaro azalaki kolia lokola mbwa na se ya mesa ya mokonzi oyo abandaki kolokota. Mawa esila na mitema na bato ya mbongo. Moto ya mbongo ata amoni mobola, akoseka ye, akotala ye doki, akomona ye ntina te. Nzokande mobola Lazare azalaki na oyo azalaki na mbongo kati na ye. Mbongo ya Lazare ezalaki kondima. Peut-etre yo na ngai lelo ozali kokende na eglise, olataka pantalon moko, batiolaka yo. Kotala baoyo bazo changer bilamba te. Kotala baoyo bazo changer kabelu te. Kotala baoyo bachangeaka basapatu te. Yo kangama kaka na elamba na yo wana kaka yo okendaka nango eglise. Yo welila bokonzi ya likolo, me kowelila bisengo ya mokili oyo te. Haleluya! Ebele bazali kokenda eglise, akenda kolakisa bilamba ye alataka. Ebele bazali kokende eglize mpo akenda kolakisa ndenge aliaka, ndenge amelaka. Bien aimé, mais kokende na eglize mpo okende kolakisa nzoto te. Kende na eglize okende kobomisa motema na yo epai ya Nzambe. Haleluya! Awa moto ya mbongo, ntango azali komona Lazaro, Bible ezali koloba Lazaro azalaka na makwanza nzoto mobimba. Makwanza azalaki na yango, memi bambwa babandaki kolembola ye. Toyebi ke moto soki azali na pota, banzinzi bakoya. Nzinzi alingaka pota, vie ya nzinzi ezali kaka pota. Bakolia bapota ya Lazare. Lazare azalaka ata na kisi te. Nayebi te eske Lazare kolia ezalaka na pasi, azalaka na esika ya kovanda te, ndako mpe te. Eske mai ya kosukula azalaka nango? Lolenge nini ya banzinzi bazalaki kolanda Lazare, bien aimé? Lona ntango ozali na bomoi mpo ete okoka kobuka. Bomba bokonzi na bomoi ntango ozali na bomoi. Solola na Nzambe ntango ozali na bomoi mpo ete mokolo moko, ntango okotika mokili oyo, Nzambe akozala lisusu te. Okoluka mai, mai ekozala te, bien aimé. Okoluka liloba, liloba ekozala te. Okoluka eglize, eglize ekozala te. Yango wana siko makambo motu oyo ya mbongo akutamaki nango, bien aimé. Mbongo to Nzambe? Towelila bokonzi ya likolo, mais towelila mbongo te. Matthieu 6, 19, 21. Na verset 19, Bible ezali koloba ozali kobomba bisengo ya mokili oyo, mais bisengo ya mokili oyo, bampese bazali kolia yango. Bisengo ya mokili oyo, bampese bazali kosilisa yango. Bisengo ya mokili oyo, bamiyibi bakokotela yo na ndako. Yo kuta okoyeba te ke biloko wana ezali ya yo. Bakotia yo kuna na mopanzi. Ta mosusu bakangi yo na bakole, ta mosusu bakangi yo maboko na makolo, ta mosusu babeti yo masasi, mais bango bazali kozwa. Mais Bible ezali koloba esika mitema na biso ekozala, bien aimé, na verset 21, esika palata na biso na wolo ezali, esika mpe mitema na biso ekozala. Mitema na biso ekozala na mbongo te. Mitema na biso ekozala na mbeto kitoko olalaka te. Motema na biso ekozala na bilamba te. Mais motema na biso etala ekuluzu, bien aimé. Alleluya! Ndima Jésus Christ, linga ye, salela ye, tosa ye, landa ye, tia misala na ye na pratique. Wana nde yango Nzambe azali na yango posa, bien aimé. Lazare agardaki kondima na ye malgré abandaki kolokota, mais kondima na ye abatelaki yango mpo ete azalaki na mbongo na kati na motema na ye. Oyo nde moto ya mbongo ayebaki te. Moto ya mbongo, bien aimé, aye Lazaro aye kokufa, moto ya mbongo mpe akufi. Bien aimé, lisolo ebandi awa. Na ntango ozali kolia, na ntango ozali komela, na ntango ozali kolata, yebaka yango ke mokolo moko efuta 1000 jours efutama kaka na mokolo moko. Nzambe afutaka mutu na mokolo moko, afutaka mutu mikolo 3 te. Nzambe, Lazaru akufi. Nzambe apermetaki Lazaru, pasi eleki, akufi. Lazaro akende kopema. Bien aimé, ezalaka mutu mosusu. Biso awa na mokili tozali koloba: "Nzambe, mpo na nini?" Tozali kobondela: "Nzambe, bikisa ye." Mais Nzambe, mokano na yo ezali ke mutu wana akende kopema. Nzambe apemisaki Lazaro, bien aimé. Ntango Nzambe apemisaki Lazare, Nzambe amonaki, halleluya, amonaki misala ya Lazare, bien aimé. Nzambe atalaki kondima ya Lazare. Nzambe azalaki komona Lazare komi mpe Nzambe akokaki kobwaka mbongo libanda. Lazare alokoti, epesi mpe Lazare mpe ndako, epesi mpe Lazare mpe bilia. Nzambe azalaka capable ya kopesa kisi ya molimo, asali yo opération, bapota ekauki. Mais Nzambe atikaki Lazare lolenge wana, akufa na pasi na ye, akufa na bapota na ye. Mais na kati ya motema ya Lazare etondisamaki na bomengo. Alleluya! Lazare akufi, bien-aimé. Lazare ntango akufi, halleluya, molimo na ye ekeye epai ya Papa. Yo na nga, alobi ntango tokokufa, molimo na biso ekokende wapi? Nzoto oyo eza nango kaka nzoto akopola. Soki batia yango na cercueil, bakitisi yango na se, epolili kaka wana, bien aimé. Ata kutu balatisi yo bilamba ya wolo, ya palata, epolili na kati ya cercueil. Mais Lazaro mobola. Nayebi kutu te ntango akufaka balatisa ye elamba to akende na mataba na ye. Riche akufi, bien aimé. Moto ya mbongo akufi. Lazaro akufi. Lazare ake na maboko ya Abraham. Baange bamemi Lazare. Lazare akufi, bien aimé. Moto ya mbongo akufi. Lazare akufi, ake na maboko ya Abraham. Moto ya mbongo sikoyo akei wapi, bien aimé? Biblia ezali koloba na biso, Yesu azali porte. Yesu aza porte oyo ezali ya kofungwama mpo na motu nyonso oyo andimeli ye. Yesu azali mai na bomoi na baoyo baa na posa batoka mai mpe bamela. Yesu azali liziba na bomoi. Yesu aza lipa, lipa oyo esilaka gu te, lipa ya mikolo nyonso. Alobi ke moto alingi aya kotoka mai, aya kotoka mai ntango nyonso ye alingi na libulu ya Jacob. Bien aimé, Lazare akufi, riche akufi. Nayebi te, riche akufi sikoyo amemi mbongo, amemi bilamba, amemi mesa, amemi basani. Riche ake maboko pamba. Na poche mbongo eza te, na maboko mpe mbongo eza te, na motema ya riche mpe mbongo eza te. Mais Lazare, aleluya, na bilamba ya kopasuka na bapota, ake na mbongo na ye na kati na motema. Gloire à l'Éternel. Ake na maboko ya Abrahami, bien aimé. Bakabwani nzela. Ntango riche abandaki kolia, moto ya mbongo ntango azalaki kolia, abandaki komona Lazaro na se ya makolo na ye azali kolokota mikuwa. Même mikuwa ezalaka na bacrache. Lazare azali kolokota, Lazare azali kolia. Mais mokolo wana, Lazare na loboko ya Abrahame. Aleluya, bien aimé. Lobi bomoi na ye kozela wapi? Lobi bomoi na nge kokende wapi? Tomibongisa ntango tozali na se ya moi. Eza ntango ya komilengela, bien aimé. Nzoto oyo ezali na ntina te. Nzoto oyo Nkolo apesi biso bomoi ya ntango nyonso, atie yango pema mpo na louange, atie yango pema mpo na koyeba ye. Tozala reconnaissant mokolo na mokolo, mpo moto ya mbongo akozala reconnaissant ata mokolo moko te. Aleluya. Moto ya mbongo akozala reconnaissant ata mokolo moko te. Bandeko na ngai, esengeli totanga makomi. Bandeko na ngai, esengeli topesa baoyo bazangi. Soki omoni ke mokolo moko eza mbongo moto ekopesa bokonzi ya likolo, ozali kosala erreur. Mbongo ekopesaka moto bokonzi ya likolo te. Kolia na komela ekopesa yo merci te. Bilamba ya kitoko na nzoto eza kaka ke bato bamoni ke ngai nalati. Mais mokolo wana mutu moko te akende kolakisa bilamba epai biso tokendaka. Bien aimé, Lazaro mokolo wana akomaki na loboko ya Nzambe Tata, na loboko ya Abrahame. Mais riche azalaki na ngambu. Makomi ezali koloba ezalaki na libulu monene, ezalaki ya mai na katikati. Bien aimé, riche azalaki na ngambu, azali komona na ngambu Lazaro na loboko ya Abrahame. Haleluya. Alobi ke: "Tata Abrahame, tinda Lazare atia ata mai na songe kaka ya mosapi, apesa ngai natia na lolemo mpo na ngai nakoka kolembola." Mais riche akokaki eloko moko te. Abraham apesaki ye parole. Haleluya. Kanisa ntango yo ozalaki na mokili, kanisa ntango yo ozalaki kolia, kanisa yo ntango ozalaki komela. Eske Lazare omonaka ye te? Opesaka Lazare te mpo na nini? Aleluya. Na ntango tozali kolia, tozali komela, esengeli totalaka ke mopanzi na biso banani mpe bato bazali wana, baoyo bazali kotala biso, baoyo mpe bazali na posa ya kolia. Lazare azalaka na ntina ya kolia na komela te. Lazare azalaka na ntina ya kolia na mesa te. Lazare azalaka na ntina ya kolia na sani te. Lazare azalaka na ntina ya kozala na mbongo na konti te. Mais Lazare azalaki na mbongo kati na motema na ye. Alobi ke: "Tata Abrahame, tindelanga Lazare, tindelanga Lazare atia kaka mai na mosapi, na songe ya mosapi na ye, po ete aya kotianga na lolemo." Ngai nalembola. Abrayame alobaki, Yo otikali na Angola. Haleluya! Ngai nazali na Congo. Lolenge nini ngai nakoya? Lolenge nini Lazare akoya mpo naya kopesa yo mai? Yo lembola. Mpo na mongongo ya riche ezalaki kokauka. Bien-aime, ntango tozali kovivre na se ya moi, esengeli tokanisa lolenge na biso ya kovivre. Aleluya! Tokanisa lolenge na biso ya kovivre. Lobi ntango okokufa, okomema eloko te. Mikolo elekaki, natalaki video moko ecirculaki. Nga kutu na ebandeli na comprendaki eloko te, mais ezalaki motuya. Ndeko wana ya mobali apesaki lisese ke bana ya tata moko bazalaki mibale, bakitaki mboka na bango ya tata, bakendaki na mboka mosusu, basengeli pa ya papa na bango. Esengelaki bakende na mboka bango bazalaki na yango posa. Makanisi etindi bango bakende na mboka mosusu. Ntango bakomi na porte ya mboka, bakuti tableau oyo ekomake: okokota pamba mpe okobima pamba. Bien-aimé, eza mpe ndenge moko awa na se ya moi. Toyaki maboko pamba, tokozonga mpe maboko pamba epai biso tozali, epai biso towuta. Nzoto oyo, ntango ezongaka na mabele, molimo nde mutu Nzambe azalaka na yango posa. Bongo lobi molimo na yo ekokende wapi? Yo oyo ozolula bilamba, yo oyo ozolula basapato, yo oyo ozali kolula kolia, yo oyo néglige libota na yo, yo oyo bwakaka bana partout, alleluya, eske lobi okozwa nini? Lobi okogagner nini? Mutu moko te akokende na bana na lola ke soki naboti bana 10, bana bakosunga ngai. Bien aimé, bana bakosombela yo lipa na se ya moi, mais na lola kuna bana bakosunga yo te. Amen, alleluya. Mutu ya mbongo, bien aimé, aswaki mino. Mutu ya mbongo aswaki mino po ete makomi ezali koloba na mokanda ya Liki 13, je pense na verset 24 eti na se, Bible ezali koloba baporte ezali mibale, mais porte moko, halleluya, ekozala porte oyo ememaka na liwa, mais porte moko ezalaka oyo ememaka bato na bomoi. Nayebi te yo na nga tokopona porte nini. Mpe makomi ezali koloba, haleluya, ke kaka na porte wana ya moke, ebele mpe bakokokota yango te. Porte wana mpe kozala na barrage, bato bakokota yango te. Eske yo na ngai toponi nini? Na ntango tozali na bomoi, ezali ntango ya komilengela. Nalingi mbongo, nalingi Nzambe, nalingi bilamba, nalingi bana, to nalingi nini? Lelo misala ekanga biso nzela. Likolo ya mosala, oza na ta ya kotanga Bible te. Likolo ya mosala, oza na ta ya kofungola makomi te. Likolo ya mosala, prière na yo ekóma kaka ya une minute. Oyebi kuta ata kocontrôler bana na yo na ndako te, mpo okendaka fatigué, ozongaka fatigué. Halleluya. Bien aimé, ekozala malamu tobomba bomengo ya likolo, po ete mokolo moko ntango tokozongisa molimo to Nzambe azwa biso na loboko na ye ya monene. Halleluya. Pasi elekaki epai ya mutu ya mbongo. Atali Abrahame, abeleli: "Tata Abrahame, yoka ngai mawa. Tata Abrahame, tinda ata Lazare esika ngai natiki bandeko na ngai mitano, mpo na bango mpe lobi bamona pasi oyo ngai nazali komona te." Po ete azalaki na moto. Bien-aimé, yo oyo ozali na loboko ya Nzambe Tata, okozala na ta même epai ya kokende esika moto ezali kopela. Bien-aimé, po ete kali ezalaki wana na kati, ebale efungwamaki na kati. Bien-aimé, na ntango wana Nzambe akokaka kokausa mai wana te, po ete Lazaro bakutana na riche, ezalaka déjà trop tard, po ete Lazaro, ntango azalaki na se ya immeuble ya riche na porte, bien aimé, azalaki monde à part, bazalaki monde moko te na mutu ya mbongo. Yo mpe oyo otiaka bato mopanzi po ete yo ozali na vie kitoko, yebaka mokolo na suka, bien aimé, yango nde moto ekozala likambo. Aleluya. Mutu ya mbongo: "Tata Abrahami, tinda bandeko na ngai kuna mpo na bakufa te, mpo na bakóma na esika ngai nakomi te." Mais mokolo wana Abraham apesaki reponse. Eske bango bayebi mibeko ya Moize te? Eske bango bayokaka Moize te? Kino na mokolo na lelo, tanke baza na bomoi, esengeli basima nzela basambela, esengeli baluka elongi ya Nzambe. Aleluya! Mpo ete bandeko oyo bayebaki oyo elekaki te. Bandeko oyo bayebaki oyo elekaki te esika ndeko na bango akendaki. Ntango mosusu mpe bango nyonso bazalaka na mesa wana, bazalaka kolia na ndako ya ndeko na bango, bazalaki koseka mpe Lazare. Eske bomoi na bango lobi ekokende wapi? Na yango, bien-aime, naye koyebisa yo oyo oza na bomoi lelo, ntango ya koluka Nzambe yango oyo, ntango ya koluka kolia bilei ya motuya yango oyo, ntango ya komela liloba na Nzambe yango oyo. Aleluya! Ntango ya komilengela, ntango ya koluka Nzambe, ntango ya kopusana yango oyo. Lobi soki okomi deja na kunda, ekozala deja trop tard mpo nobikisa libota na yo. Ntango ya kobenga libota na yo esambela yango oyo, ntango ya komema libota na yo na ndako na Nzambe yango oyo. Aleluya! Na Matthieu 22 na verset 5 ti na 14, ezali invitation Jésus Christ apesaki na basali. Haleluya! Invitation Jésus apesaki na basali, abengaki basali nyonso baya kolia na mesa ya mokonzi. Mata mosali moko amonanaki te. Bien-aime, makomi ezali koloba basali bazali ebele, kasi baponami baza moke. Na verset 14, ezali na mangomba nyonso efungwami. Mangomba efungwami kaka mpo na kolia na komela. Yesu aza na ye na kati te, molimo na Nzambe eza na kati te. Bato balingi esika miracle ezali. Yo oyo olandaka miracle butu na moi, na ye koyebisa yo, keba, okozanga lola. Bisika nyonso yo okendaka, olukaka kaka babikula yo, bayebisa yo vie na yo ndenge ezali, keba, okozanga lola. Biblia ezali koloba bengaki basali baya kolia na feti, invitation ya Yesu Masiya, mais bato barepondaki na bango te. Yesu atindi basali: "Bokende kobengela nga bato nyonso na balabala, bato oyo baza bendika mpe bato ya maladi, bapauvre nyonso, babola lolenge nyonso, boya na bango." Haleluya! Eza bango bato bayaki kolia. Bien-aime, na ntongo na lelo, mutu na moto azali na baaffaires na ye, mutu na moto aza na bana na ye, mutu na moto azali na misala na ye, mutu na moto azali na makambo na ye. Mais toyebaka yango lelo, ntango tozali kopesa raison, eza mpo na bana, mais lobi ekozala raison mpo na bana te, lobi ekozala likambo mosusu. Mutu na moto azali na mosala na ye, ndenge elobi na Matthieu 22 na verset 5, ke mutu na moto aza na mosala na ye. Bible ezali koloba na biso na mokanda ya Agée 1 3 ti na 4 ke Yesu Masiya atindaki prophète Agée akende koyebisa yo na ngai Baisraélite ke mosala na Nzambe ezali kokufa, ndako na Nzambe ezali kokufa. Mais réponse na biso ezalaki ke ntango nano ekoki te. Eza mpe komi riche oyo mpe alobaki ke ntango nano ekoki te ya koluka elongi ya Nzambe. Yo ntango ozoloba ntango nano ekoki te, ntango wana yo ozozela mpo na yo obanda kosambela, obanda kolouer Nzambe, obanda koadorer Nzambe, kaka na ntango wana ekomi kokila te, liwa ekokamata yo. Eza mpe na lisese, nayebi te soki ezali na mokanda ya Luc, ndeko oyo asombaka, azalaka na nyonso ya ye, asali, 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 alobi ke lelo nde naye kobomba bomengo na ngai nyonso, mpo ete mikolo ekoya nabanda kolia kaka, na kosala lisusu eloko te. Nzambe atala ye, aloba na ye: "Tala kizengi oyo, tala mobola oyo, mobola na kondima." Alobi ke kaka na butu na lelo, lelo ozali kokufa. Aleluya, aleluya! Mutu oyo alataka bilamba ya feti, mutu oyo aliaka koleka bato nyonso, amonaka bokonzi ya Nzambe te. Haleluya! Tinda mosapi, tinda Lazaro asimba mai ata kaka na songe mpo ngai nalembola. Bien-aime, ntango wana ekozala lisusu te. Mutu ya mbongo alobi ke aleluya, nani oyo akoki kosunga nga na ntango oyo? Mais mutu ya mbongo azangaki lisungi. Ntango bato bazali kosambela, ntango bato bazali kokende na baéglise. Moto akotelema azali te. Ntango ngonga na Nzambe ezali kobeta, moto akotelema azalaka te, moto nyonso azali ya kovanda. Me ntango ya suka, yango nde kozala ntango ya pasi. Tika ke Nzambe aza na bomoi apambola biso. Conclusion na biso ezongi. Haleluya! Mutu ya mbongo azangi bokonzi ya likolo, me Lazaro amonaki gloire na Nzambe. Nzambe aza na bomoi apambola liloba na ye. Nabondeli Nzambe. Nkolo, na bolingo na yo, Nzambe ya Israele, topamboli yo. Tokumbisi yo mpo ete oza malamu, oza bolingo, oza elonga. Ngolu na yo ezali kobatela biso na ntango oyo, Nzambe. Tozala lokola mutu ya mbongo te, Yesu Masiya. Tosala adoration ya mbongo te, Jesus Christ. Yawe, biso ba Lazare tozali kolokota na se mpo ete mokolo moko tomona gloire na yo. Nzambe ya Israele, limbisa bato nyonso wana bazali kolula mbongo, bao bazali kolula molato, bao bazalaki kokende na église, Seigneur, mpo na kolakisa kaka bilamba. Nzambe na bomoi, yoka bango mawa. Kolo, bomoi na ngai lobi ekozala wapi? Nzambe, ezwa na yo lokumu, nkembo ezongi na mboka na yo masanjoli. Na nkombo na Yesu nde nabondeli boye, amen. Alleluya! Nzambe aza na bomoi. Gloire à l'Éternel, alleluya.